Mbote na bino bonsoir balandi ya manaka ya kanal Congo Televizio bandeko batali topesi bino mbote ngonga na biso ebele mito pisa nyo basango olokota la lingala. Sango ya biso moko mwa lelo tofungoli yango na ngambo ya mwana mboka jidi tutuluka pona koyebisa bino te mokambi ya sika ya mbula mataki ye kolo Congo Democratique jidi tutuluka ayemaki bongo ba kambi ya Union Sake kuna na Hotel du Fleuve le kaki boni boni to landa vole wasango toka lokoni. Lobi do leki mokambi ya sika mbula matari mwana mboka jidi tuluka tusuminwa ayebaki na koyamba boko bana mboka bayebazali bakambi ya Union Sake de la Nation. Tika to kundula binote bana mboka bayebaki na kikotombela mokambi ya mbula matari ya sika moka koswa na Hotel du Fleuve batondisa makina esengo po ya komona mwasi azala mokambi ya mbula matari pe na masuka na masolo mayebazaki na yango ndakisa mwana mboka Jean-Pierre Bemba bati lukwe bu Augustin Kabuya pe basusu etalisi ya solo tembula matari ekoki kobima mikolo mizali koya pe akosala misala na koluka kopesa biyano bia malonga na mitungisi ya banekolo Congo Democratique mikolo mizali koya lokole ya Congo ndakisa ya mbongwana. Likambo etali kotia mwasi kokambambula matari ekolo Congo Democratique ezali kokoba na kosepelisa boko ba mama mingi mpenza. Mama Brigitte Ipuka azali mama ya Action Humanitaire ya beti lokolo kotalisa mosamo ye ezali kozila mama Judith Tuluka mpona kobongo ya makambo mayike na ekolo Congo Democratique tolanda ye na elobe ya Solange Putu toyoka lokole. Mama Brigitte Ipuka beti lokole moko mwa lelo na tina kotala lolenge kani tata mokozi wenkolo aponi mwasi po ete azala mokambi ya mbula matari nini ezali kozela mama Judith Tuluka yoka eyano ya mama Brigitte Kipuka. Nakanisi ntango banomaki ye epesaki biso nyonso te esengo eloko na koyebisa mama aza na rigueur par rapport ya bato oyo azotravaye na bango epi ayeba kopona bato oyo bakoanture ye parce que oyebi recite ezalaka mpona bato ebele me chek ezongelaka kaka mutu moko do asalela sentima te badefi eza tellement ebele oyo ifale areleve zoka nde mpona na likambo etali bana ya nzela oyo na molongo mombe azali kokundola mama Brigitte Ipuka abakisaki na kotalisa ete ngai nakanisi eza mpe kumba ya gouvernement malgré bana bazo bimanga na balabala pona ba cause ebele mais gouvernement koyi ko réfléchir comment ba koyi ko sala structure moko po baye ba ko récupérer parce que ba ko tuna ka bana na ba question okoyoka nga na bima na balabala po mbanda mama abimisa ngai ba msusu pe comportement mabe na bango mais eza ko sala parce que bana bazo betela mbula na se na libanda donc ça fait très mal. Gouvernement koyi ko réfléchir ba miri ba réflexion par rapport nango ba ko tia structure moko esala ke baye ba ko récupérer bana wana ba po ba pesa bango misala ba tangisa ba msusu je crois ba msusu ba ko zonga normal lokole ya Congo ndakisa ya mbongwana. Na sango mosusu bandeko batali bosenge koyeba te mwana mboka Tony Mwaba mokambi ya ya ministère etalaka mambi ya bitelo bia nsepe ya ntei ye akendaki mpona kotia elembo ya kotonga bitelo bia leta biyebi kosunga bana mboka mingi mpenza na komini ya nsele elekaki boni boni Olivier Longwango bole wasango. Mwana mboka Tony Mwaba azali bongo ministre atalaka mambi mabitelo bia nsepe ya ntei. Tony Mwaba azalaki na komini ya nsele po ya kobandisa misala ya kotonga bitelo bia nsepe ya ntei na komini ena na kotalaka lolenge bitelo bia leta ezali mpenza te na komini ya nsele Nzambi. Bana ya kelasi kuna bazali kotanga na bitelo bia prive mansomana ezali po ya kopesa nzela na bana banso ya komini ya nsele makoki ya kotanga atako basusu bazali na makoki ya kotanga na bitelo bia prive basusu pe bazali na makoki mana te. Tika tokundula bino te mikolo mileki bakambi ya mbula matari batalisaki ete bakotonga bitelo bia leta po ya kosunga bana bazwa mateya ya ofele engebene na emoniseli ya tata mokonzi wekolo Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo lokole ya Congo ndakisa ya mbongwana. Tokende sasa epi na etuka ya Nord Kivu mingi mpenza na nguma Goma mpona koyebisa bino te boko bato bayebazangaki kozangisa bana mboka kimia na etuka ena bazwamaki mpenza na nguma Goma
Bapulus basaki pena musa bango kanga batu wana bazali kozanisa kimia na ngambo ena ya etuka ya Nord Kivu to landa lenge kani eleka kibule bwasamu likambo ya kozanga kobatela mamala muto pe insécurité ezali kozanisa kimia na bana mboka ba bazwami ne ngumba Goma na etuka ya Nord Kivu pona yango boye bate maire ya ville Goma commissaire supérieur principal mwana mboka Faustin Kaman Kapend ayebaki bongo na kotia maboko na ba criminel ba bazali kozanisa kimia na bana mboka pe ayebaki na kotali sabango omiso ya bato banso mokolomo ya jeudi 11 avril 2024 wapi pa ya talisa ki ete justice ekoeba na kosala mosala na yango pona ko sa etumbu na bato banso ya mabe yoka ndenga lobaki o bazana mabuko na biso baza deja misak balongola ki be bateni na lopango ya moto x kingani na ba arme na ba effet militaire tikala ki wana et nous avons tout récupéré et to cheki maboko na ba bomi wana bazana maboko ya justice pour enquête approfondie et justice Kabiso et pour ça selon notre souhait audience publique pour que vous teniez à l'angle de la dossier évolution du dossier. Nous avons un phénomène ouazalé. Nous avons un déserteur. Nous avons un gang amené à terre. Nous avons un ouazalé pour saigner la gestion de la bande de Fouana et Zara. Vraiment mieux encadré. Vous voyez, par mouvement, il y a policiers, il y a soldats, la situation d'exercice n'a rien. Parce qu'il faut contrôler les munitions à mission Nine. Le collé à Congo, Ndakisa, Yambongwana. Totika engumba Goma tozonga awa ngumba mokonzi Kinshasa mingi penza komina masina wape pai ba pulusu bazali kokoma kosala musala bango malamu na tinete bane ngumba mokonzi Kinshasa bazana kimia pe kosona bana mboka ete baeba kotelemela to pe ko denoncer epai wapi misala mabe misali ko sala mapana kozangisa kimwa engumba mokonzi Kinshasa to landa bulebwa sango sekafe yonkai Likambo ya kozanga kobatela mamalamu ne ngumba mokonzi Kinshasa ezali kokoba mana koloba mawapi bayimboka bazali koyeba te bakosala nini bakokende wapi to bakende kolela nani tozali awa na komina masina wapi bana ya kuluna bazali kozangisa bayimboka kimya ezala na butu to pe na moyi na boye tolanda litoto lia ndeko moko oyo bana kuluna basalelaki ebozoba pe babotolaki ebiloko ba kuluna ba yoko kote langa na ndafu ba ye ba toke porte fongola porte la police tellement e uti ko leka na kati ba un mois la police ta sala ki patrouille ko kontrole ba kontrole la ka ba bu clash so to ebika ke donga ne ebika ke se to la police ba sala musana ba ko fongola porte fongoli ba kote ngomo na machete machete na kingo pesa mbongo na pesa mbongo na na mbongo ti pesa mbongo na la ki na chambre et torse ni na pantalon ka ou pesa mbongo na zani loko ti kuna zo sala loko ti na sala pe sala ti mbongo na le na ngwe sala 27000 francs na pesi bango 27000 francs ba kota ki 3 personnes na nda ba longo li television na mur ba zui téléphone S18 ba na ba ngi o ganga na to ko do machete ba bitinga na machete mbata machete ni ngia machete kana ki na boye ba police a groupe mobile d'intervention rapide ya kin S basala ki manso pona ko kangabana ya kuluna baye baye bazali ko sakisa bayimboka kimya na kati na bango moko akimaki pepo susu bayimboka batumbaki na libaku yango mokambe ba police asimbaki yango pona ko senga na bayimboka ete soki bakangi mwana ya kuluna babo mayete kasi ba memena ba police pona ko sambisa ye yoka lokole il faut qu'on dénonce. Il faut qu'on l'oba. Opération tout à l'ango pour le moment. Et dans l'opération, il y a silence. Il y a qu'on dénonce. Moi, je suis un peu plus de temps. Je suis azali peu plus de temps. Je suis un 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 peu plus de temps. Je suis Magambouane aussi la fait aussi la fille. Et aussi la. On a libéré là. Et là, on a moui.
Oebi azali mutu malamu te. Benga biso toye to longoli. Avasali kamnabu. Eza bongo te. Soko moni ndo ki basala nini ba? Lope banda lelo fosa nini? Nakota la maso ndenge mazali koleka mikolo miye nakati ya ngumba mokonzi Kinshasa. Ezali kosenga na yombula matari opesa makoki peza ya solo na bapulusu. Natina ya kosili sababu zoba nyoso oba na mkakulu na bazali kosala pamba te. Bana mboka balembi bazali koyeba te. Soki pa kokime la lisusu wapi. Lokole ya Kongo. Ndakisa ya mbongwana. Likambo ya kozanga mai mapeto a mikolo miyene ngoma mokonzi Kinshasa nde tini bapandisa ya journal TV ekole ya Kongo ba mika komanyola tolanda kolewa sango toka likolo mikolo miye soki otamboli na nzela okomona bato komata kokita na biloko ya kotia mai kotelenga lokola mopepe ya kaina bayebite soki bakozwa mai wapi pona likambuli na uta moko mwayenga onambula ebetaki makasi mai mapetwa bisika bisusu kino moi mwalelo tope mai ya regi des eaux ezali kobima te ongambo ya bato ya regi des eaux sima ya konyoko mayaba na mboka mingi penza yenguma mokonzi Kinshasa nde batalisi bazali na kwa kozo pona kotinda mai bisika binso nzoka nde bisika bisusu kino lelo mai ya regi des eaux ezali kobima te bakosuka wapi bakambi ya regi des eaux ebongi koyebisa bana mboka yambo ya kokata mai ata kwa koso ezali pwete bamilenge na malamu po boye ezali pasi mingi lokole ya Kongo ndakisa ya mbongwana. Toko suki sa sango yebisa moko mwalelo na sango etali bongo bana banzela tope enfant de la ri pendant ko yebisa abnote molongo momba bazali kokunda moko mwalelo mokolo ya kolobela bana banzela tolanda bulebo sango molongo momba bakundoli moko mwazomi na mibale mokolo ya kolobela bana ya nzela tope enfant de la ri nzoka nene ko le Congo démocratique soko tamboli esika bisika na bisika tope ba communique okomona bana ya nzela ebele ezala bana ba kepenza ko tambo bapanzisango bisika biso bana bana bazali bango batalisi ete batiki bandako na bango pamba te basusu bakanga bango bandoki basusu bakimi pasi ezali koyingela mabota mikolo miye na kozangaka eloko ya kolia pe makamu masusu tope kozangisa lolenge ya kotanga ya bana likambo ya bana ya nzela eumeli tango molai na ekolo Congo démocratique atako na bikolo bisusu ezalaka na ekolo Congo démocratique esali tango molai bana ya nzela babikaka kaka na nzela kasi ya kokama mikolo miye atako bana ya 3 ans ya 4 ans pe bongo na bongo bazali kotelengana atako mbula ebeti kotambola bisika na bisika mpona kosenga kolokota to pe koyiba mpona koluka lolenge ya kobika toliki ete mokolo ya kokunda ya likambo ya kolobela bana ya nzela ekotinda bakambi ba ekolo Congo démocratique kozwa mikano ya malonga eye kosala ete kobimisa bana bana na nzela kotinda bango ete bayeba koyekola kozwa bango na mokumba pe bongo na bongo po ete bango pe bazali Congo ya lobi lokole ya Congo ndakisa ya mbongwana. Talaka suka basango tolenge la kipona vyo mko mwalelo kasoku bozaki biso malambi pe wapi bozwa mboka maboke ambe epaya Christian Banzolo, Fiston Atunga, Olivier Longongo, Longona, Ibrahim Kusu Balak. La sangwalile kambama kina kumbo ya juna televizyo ya kule ya Congo. Totombe vino bulani malamu ya manaka ya kanal Congo. Televizyo botika malamu, tukutani bongo mikolo mizali koya.